Ah, j'ai recommandé les cartons de Zakamo à Bakataranga Prince. Ah, n'a pas de temps à la table de Congo, mais il y a des gens qui sont nini. Nana Rolinganga Roleka, Ngamoko. Bilan oye zalende ni na 2021 peto nyati 2022. Te bilan nga eza oyo nzamba sayela ki nga tu kompe ya yo nzamba sayela ki yo. Mais tozo ka quand en général problème eza nini? Est-ce que ceux qui na bonne année on a sepela ki bien? Est-ce que batungi so basepeli bien? Non. Ya na ba bonne année musu pe na le kango na calvaire o batungi musu ba yeba teke bakanti na zabe menzo kana zo sou na o souffrir. Na bisa batuka ke et belé ba koti na échec à partir de kozanga maîtrise et comprendre niño kolom ki lazo linga sala na bango. Pourquoi lobi boy? Ba tu ming ba kan saka so zo prier o linga mi makasi ko le kawa zo prier te. Te ko prier za formalité ya ko tosa ndenge kolom ki la sengi poza na ba fever ya makamususu oyo yemoko ndenge o tosiye a se pelisa yo. Mais ba tu misu pe ba prier te ba na kacha masumu. Kolo mo kila ko bixe na danger mo susu ko le ka muto azo sambela matiki ya kufa a protéger muto azo pa payen na bité so so comprendre parce que faut tout goye ba bilani ni 2020 po nanga na kolo ba eleka ki bien mais mutu musu to zane pembe na ba te a kosi eleka ki mabe yango moni vrai bilan ya muto ezaka ba million te na koza la millionnaire na mis bo moni nga na nyoso na koka mais na vérité na fêter bonne année botani nda kunanga e bata mapo ba château le ka bien. Or, budget na nango mena bonne année kutinga na maladi o kutina ko gato ko tia musina munoko te. Mais ce botali nda kunande na zaka nango a feta ki mala malam hypocrisie. Ya o na bisa yo. Musi zo komona za tina te. A la temple kana ba coupé tricot le mba on dirait piaquer. Bo se kare pa la mba mabe. Or avant fête yango a lobby a kuté na cop o yo tanga zimbongo a se peli ko le kabato mbongo nyo nyoso. Tana bi nyoso. Musi wala pa na nini? E sengo na e epilé. Yeba mutu a mesana ko zwa eza diferena o ya jusika a renye e sengona e oza kitoko ata son bibilo ka qualité ne tibinoté mais sengona e pile ka batunyo so po a découvrir ngo si sika donc moni na bonne année tous les mutu a fêté ki bien nzamba pambola na mona ki pe be la bana mikie ba otambola le 25 na ba famille ba tonda tozo sentir que ba congolais bazana souci ko fêté bonne fête mais ma coquille exacte meto sala nini kawana yango moni na projet ka mingi mabe wana. Na bato ba kamara biso. Na wolo bango chaque fois. RDC ezo bomisa batu eza églisité. Na kata na mukuse eza ba konjo baza en place. Mboka nini chomer aza na santé ko le kamuto azo sala. Na wolo bana yo. Comment rotinde ke kende cop? Na ko kende cop bazo nyoko la batu. Ndenga na mona ki frère na nga lobby. Aye na poka lobby pasta. Tala kingo na moni ba cicatrice na kingo ndira bundagi na nyama. Alors, il y a un ballon à compagnie. Il y a un ballon à compagnie. Il y a un ballon à 80 kg, 90 kg. Il y a un kingo. Il y a un kingo qui a une palette. Passa, tu as un petit peu de 4 conteneurs, il y a 40 pieds, 40 pieds. Mais au moins, un salaire n'a pas quoi 8 000 francs. Tu as là, il y a 4 conteneurs, 20 personnes. Il y a un ballon à compagnie par amour. Ndeko nanga eloko aboy ngana sepela pona zozo 100 francs zo souffrir ba keno kongo zo kende bien on est injustice tala kutu na zata na poste moko na sala kate ya pays to ya quartier mais na okel mutu ma mawa aza famille nanga te ninde ko lokola za congolais lokola nga eswinga ba o baza na place o baza na capacité ko pesa solution na makambuana salaire ba liaka ba sepela ba muna ka poste ba ninga te est ce que tomba ke na église ata baza mitema makasi ba yoka ramate ya te po église nyon c'est église. Il y a Nzamba Pungu, il y a catholique, il y a musulman, protestant, église de réveil, bah tiens comme tiens moi, moko. Bino mo kenera na parents ko kende église. Siko role na bino ezani ni pona batuana. Mama, na olo bano polele, même ba nyama, ba zanga mo konzi ba sak élection té. Mais baba kenaka ta Nzamba chef ye ye yo. Habite yo sans comprendre. Na oye bisa yo makambu clé. Comment ba nyama ba le kabatuno boboto mais ba zanga mission alo ya lola. Sans comprendre. La soso soka beti muninga tina suka bomaka ete or soso ta bomi muninga mana na mende ko yawa wapi au kota kashoni ni bako transfere na makala nana na nani
mais ce sera bête mon ingatel na bête mingi nati natika ce sera tu belli na motema ma sambela te ayoki mawawa wapi oyeba habite ce on se comprend na opesse ma piste clé ce ayoki nga na ofungolo ba branche au 2022 zonga giga comment ba nyama ba leka batuna boboto me bazanga mission alo na zo songela likamba ko lia kota na zamba tala tv au moins ndeba nyama ba liaka o ya lia tikali muninga. Comment makaku alia amona mbolo ko akokimate to saba nyama différent mais pona kolia to sa to sangana pakasa kolia tali ngulu atikiye mais elle roinde comme na poka mtu mtalala soko koti na kana bango au violer droit au secteur ba mpakasa mbolo ko ekoluka nini bango beto pe babo babomi mais soba monina tonga bozelo mais basa l'autrement exacte mawe koyoka na ke tolia biloko nzamba sala to bunda te uti wa wapi mais awa batu baleka nyama na maele mais babo babolole. Allo, bano makambo soro yo kinga base. Au 2022. Biyo mamingye koti na bandaku na bafoye. Satana mvute mate. Bakambi, bache ba population mal à l'aise. Courage nanga koma na kobimisa na ba mbongo mikie. Ona kotoka tango ti poko na bimana 3000. Mugo na kosa maladi, nana kosunganga. Kombere ba jeune ba zotala na bilongya bana mikie mena kati ba koma ba koko likola misala maka, makasi. Allo, bano vérité soro yo kinga tala. Au moins RDC, si les jeunes vivent, ils vont vivre. Si les gens sont en train de se faire, ils vont les jeunes sont en train de se faire. Ils vont les calculs, ils vont les faire. Ils vont les faire comme les gens. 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 Ils vont les faire comme keba na mutoyo au moins na ketina tema kufarata za tale lokwa mupaya ko tambola na sangwa munoko na ete po yote muto chatiye bato ebele bale kana ndenge zanga tina baza bato babatama na plan B ya kolo mukini soko moni difficulté sa motif copy esimba kate a je pousse na bonga kate wana plan B ya kolo mukini kolenga championnat longwa na 2022 ko pira matoyi na bato ba ko transfero fina manka pa pamba miyoka yoka. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons prince. Que nous avons dit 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 que et on a mutu musu sa kokelo mawanjo kande pa nzambe za kwa taimo katindeza ezala awe biso polele donc moni keba periode 22 beti janvier ngoy chaque age mbule ba e ba kisa makamvula yo kanga o moni fi na opeso conseil yo nanga to senga mukilite o eza théâtre to je ya kolo mukilindenga cha plan depuis kala. A quoi le kisanga na compte batu babonga te ma pesinga makamba kitoko o mukili bakoyeba te o mona te ke mutabala na alliance te me libala ne le kia batu bachi alliance o ba imba na mabala na te fe ke libala na nga kitoko boy e kwala la babola balala na toko be balingana ko le kaba te pon ye ponji o boyeba yo invite so so comprend eh o mer mona ba no wana na vi melangenge na o peso conseil ko zala kana trapali o trapali eza ko zaka bilenga lenga te zara na positif lokola ba changa tinaza ba chola ba se kanaza e ko changer c'est ça ko tuna nenge ko yate o ye nenge to ya toke voilà ngamoko kolonga tina kola kana yeba na yeba te so ingamoko na zonu na matame so te tukana yebi tena ko tuna ni nini pongana ngana sangana ngame na yebi nga te boniko yo fo yeba makamna lo ba parce que so solo la na opeso ba piste clé oza concentration 2022 yo que la yo concentré le yo mutum tuna tanai bandenge kutu basako pumbeli sanga batimbeli ko pumbeli sanga to tonda te mwana mwana ye yebela bandenge bapumba su group tala taba mwana rankine kota to pumana miki na zonga na nzala sisa nyo nyoso tona ko pumbenga nga moko na lanza la mene forna na nga taba mwana yo na opeso banzela c'est kako tala na segina. Oui, bien 2022. Na ofungula bino ba branche. Na vie eloko sikezate. Sale la qualité à vie oyoko
au coquille concernant un peu ça yo nga na ko le capacité ba tiela ngate na ko tambola na mesure à côté na ngeza même kolo mukili asala ba ange ba sa role moko mutumtu na kupose na na ye on a bisa yo même na match to ko ta kabisa sur na terrain varez mo moko mais chaque mutu na terrain poste na na ye ye ba poste yo li makama mikolo tika ko chafi na nga manka et simbe simba te nga kolo nga comment je tombe dans le combo dans gamme yo po bongate mozo pianga ko conseil conseil au pianga yani yani na kwe ya lokola yo vraiment sakana tala sozo yo kanga seul conseil au kokoyoka ya ba ba mona mo iliboso ke ba yaya na auto mama nozo peso conseil ko cholate mama ko tanga te me bolinga kolinga yo koleka batu basisa nchiki e bele to kota na berer to cholia to lia ba mama na papa po to mona bango pamba niveau nanga na tangeli mama tanga te na pa na papa ba camarade nanga to lobaka mingi anglais na français o ba ko lobando nanga na koyo ka pote ka makama ba américain mi mingi or makama ba américain sa pona makama mukili me ko bata macho nuna ba parent voilà yo kanga na jo biso ba piste clé o kinga bien tala o na beso sagesse ya vie ko chola ka papa te poza mukuse mula ibolole na ebisi yo vérité ko tambolo ba tambolo ka wana comment a mis des expériences que les Kamutala? Au moins, vie, au côté de sa classe, au Banda Moussala Sika, à tout Tango Bimagi Lorea, au Rosal apprentissage au Bunda Bunda Moussala. Oya Tanga Takota Moussala Bandaka la Messana, à Sala Koleka ordinateur, pour y bien omis, Mingi. Non, il y a une vérité. Papa, pas Bazal, au roi Bato Bazan ordinateur. Tala Nembokola na famille, 12, 13, Bana Batatama Siba Utamboka, Baya, salaire à papa, 150. Écoute, yo mwana mukena kuzu so beti kopo za mungu ko lekapa papa mais comment bon on est si la rambangu ya papa zo chere bine po zo tondo zo reclamer azo pe sa soka wa wapi yo ke bana kalki na pe sa base retourner au 2022 pasta na bisa yo fufa ndaku so ko ratango na tongo ko boya ko komba ato leki mi suis na fête ma tembe la mai mai ratame na ko komba te bo si sa ki fu fufu mais yo yakina misuni na sako kabela kibiso ya ndako ele kinyo nyoto mama mikolo voilà so yo kinga na okombate na yebisi yo vomi omona ngoka bake ba rupe yo ora senga transco ona transco yo bisa leta ora tenga mbimbia leta yo lete so so comprendre na opeso ba klebo tala ona loba toli a pete 2022 janvier yango ko tia via mutuma la lesité tika mutuna muta kendenga za ba posa motema mutu ele kiye moko na courage po yo moko za na courage tala yana mutu msuba lobi ne babo na mona mabala kutu ba loba tika mo balo aventurer esko lo kwa babiso yo moi sa taliti ye kak ah passe to za la esko mena esko na esko te koma na za esko bi yo za serie na za serie pa na yo mena za esko pa na ye na zo ba no polele na ye bi sio tala na bomba kangate yo beteringa maboko kolo mukila sala mukili sans faute mais ti lolo batunyo so bacha ba limaina bo mon côté tala kolo mukili alinga manda baboya manda mais yem takela batunyo koma bato ya sala baboya enda bongo nga kutu bacha ko cha na ko linganga na nani yo eh oui comprendre nga kolo biso alinga mate ngane ba linganga vraiment on a pas ce piste yo kanga très bien na vie conseil gratuit yo ke la ka yo likambo e bebeli yo okolelango na kimia po mututa tinda kiyo likambo batindi yo soke bebi okolela na komba batuana ya moi na vie sala ke loko motemeti et tindi même na mabala kombe de basi ba ke mabala ya profit po bakuti mbongo famille tindi ke loko ami loko na course force ele ke ndeka kamari okolinga yo komesa na po batande ba kushina mbongo moba ya mobali okia bolingo na sengwa mbongo mena mutema bolingo yo ezate tambo ko mono komi na 4 ans 5 ans 6 ans osa libertise libanda en foutema comment libala boye moi ça déconne na kenda libala na piaka mena motema na lingaye te toyebi mibala piaka bazaka na mbongo te malobe bele mibala piaka na mur baleki no felas et puis na zua na kopeta mibala piaka ba beta contrôle pourquoi la tili papo ozua pourquoi tu arrives avec modèle mibala piaka na contrôle mais c'est un bon pianga ticket. Oh, c'est là, n'a pas de quoi. Je ne sais pas si tu as un bon pianga. Tu as un bon pianga. Tu as un bon pianga. Tu as un
Namobola pona zote lokwa bango. Namokele lite pona lala kanzala te. C'est ça. Yaka na parler bana bazo sakana. Fufu lalaka. Makoke ko bongande ezate menaza parmi bo baza. Nzela ko nuna tokozala. C'est ça. Yo kozosa ba congolais. Kaka blocage. So ba bi blocage mbanga pessimiste. Tonga no délivrer nzoto pe kangami na manka. Mbangu un mois. A retourner à terre pour que tu oumeli. Te, ndenge baloba ki to sale lango ti passer ko bengana mili, milimo. A bengani o milimo tango songi ndako. Mbongo ye, te. Ye bati na mukili. So ye biti na to ye la ko comprendre ma remplacer ça. O koki ko za na mvutema. Ba fingo na ndako li suma bo tout. Ke ndeko pa mbongo landa landa. Ko pe ko ba pa balokelo mabe. O ko simba mbongo. So ko bebi sa wana yo mo kokuta mbongo. Makam na loba. Tu es quoi pour te? Tu es un foutu. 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 Tu es un ko tuna kandengo ko bongate zande courage yo yebi keba na muto za pembe na chola kambongo akokocho na via mabe yo 2000 francs nanda ko pesa solution tala pia moi si 3000 moi za zo sepelo ndire mo bala toucher les 30 pa bi ke moto ko pe e ko pe la mais muto muso za kana 10000 za chola o ba mbongo nini ko landa ete ba linga ka na famille te poza des ordres mais soke yindele ba ko sele ti chichani yo siko zanga kelela muto ko pe 100 francs na nani. Au hôtel, on a dit que quand tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. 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 Tu as 500. Peu de temps. Tu as un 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 téléphone. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Mais tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Yango moni biloko wana tu soke te yo te italio o 2022 mawesi la mikolo kutu suisa kukufa po kongwe l'ekipa pasi bongisa yo moko bongisa la yo vi tia structure na yo obi yo moko verouye yo kengela etamboleli likamuso ngo sala sentiment na 2021 me manga na buzoba na tikala na lokumu me na bombe loko te boya batu soke bakam o changer. L'autre qui est le connaît à 5 dollars. Yes, on goûte, na bongite, na mema on a 2021, ba monanga metikanga nani, nanini. O l'air est konzo, na ina mamelobi de mala, malam, on a le bano secret à kubonga. Ba toto so kamwa, ba le kape na piaka. Air yo so mone mutumunen, air y pas le kana manka kudia yo za bien. Nzela na sekute ba voyage en boka. E bela ba ko ba patron, na banzela ngamanjo. Yona na balinière. A ebina jité na kacha balinière. Na banzelo ya ba kwango, ba mfufu. Na olo bana yo ba makala na maluko batama na sima. Era zo yo zo renye na baro zo tala tevo zo ya lokumu yekuna na nini. Tangwa kama ko mi patro oh nzamba sen justice. Koma lingi bango boibi biso Congo. Kieba mutabi français makasi pembe no sasa goigoi. Au kontra makamba politique cho la linza nzala. To yeba bino yo. Bata français na politique. Na linga gros motenga. So banika macha eh en foutema. Encore, tu as un foutu ma paye. Tu as un peu de temps. Tu as ba fingi de temps. Tu as un peu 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 de temps. Tala, Nzamba Pambola, nale la binotu fort vraiment. Ote la pète 2022. Soko yo kiango zonga giga. Te message asuke zaboye. Kolo mukilo kwa lingio nanga to koti 2022. Mutu mora mimo na pambate. Zoba kotika la kozalate. Mukileza ya Nzambe. Biso nyonso tozo sala ke mukileke ekende. Soko sepeli na mutu oboyi makolo. Nana kotambusa yo. Foyeba. Soko sepeli na makolo boyi maboko. Nana kosimbela yo. Yo kanga bien. Soko sepene longina makolobo isima na wese mtako sepeli saona nani. Linga nyoso pesa la roli ma moko.
Sokoza mokonzi linga bangamba. Baronde ba memara bakoli o mona kana wenze ba teki. Baronde ba memi. Tozo contribuer na pays. Soko se pe na remorque linga pe muta pousse pa bangotu ba train, ba transporteur. Zo bazate. Na ba no makama mike. Ye ba valeur ya mutunyo sa na carte électeur. Asa la liboma tikaye. Na kiliboma na ewana ezote ya batu mingi bangba simba kisi. Eh soko simbi kisi okoma muto toti totika. Liboma za deje kol ya relaxe ke banga danger za ko kotoyo. So yo kinga mamna oluba. Mutu toi za la laisse. Batey. Boté ra batu injustice. Oh wasambela mabe ya tulipo na lo kuta. Nzambe bi bata passer le rôle ba ki année 2022 c'est anga. On a plan nzambe bo mingati na 2025. Bo bebe sa kondima tuté. Vrai passer te ya bat. Oh ya pambola mi tourna e. Oh ya pambola mi teze zela. To mona ba joueur ba une équipe a oumé la beta ba 4 beta raté. Mko la beta match moko ba botola lokuma ba tu ba beta ka kala. Boniko yo. So yo kinga. Ko lenga mtu na vite lenga nzambe. Pesa ni mtu vrai respect 2022. Nga moko contre nga na so longio na bongisa nga. Talanga lokwa mo paye simbe simba tena ko defiso nga nga moko kolonga comprendre makam na lobby yango ne 2022 base bo like bo s'abonner ane te simbe no tole pete 2022 makam bandi vanda simba ka kaina biki cour 1 tina 10 soko rupe cour etali yo zana manka numero za plus 243 84 75 18 112 na le labino tu fort vraiment tole pete base Eric Manzak yangande ko umela na kata Belgique batika yo konkira zate na pesi mbote na Irlande na kacha Irlande Marco Loco mobala blessing bo umela oya ko lo bana bino na za elongo te papa Manuel Miyuna papa nanga Laos Miyuna na Colombie États-Unis base yo penda pilier sans oublier mama Stéphanie na France mama nanga batika auto za diker vraiment auto botikel na lela bino tu fort ba tu te la peta wana 15e mairie base donc tous ensemble oya ki kombote to za monde entier o ki te la pete yangana yo kopia nga role mokote tikanga na sala musana nga na ndenga kimya ko korompe pengate soko kaba kaba ko ko benga na pembeni te otala tala tala te eleve simba jamais biki rouge za tricher biki rouge za pas professeur pas ko a corriger za mapambola.